ngai naza na problème na brigade te brigade nde atikaka kostiaka tembe na sele yo respecter les gens qui ont vaincu ouais basi balé 3 points nabi non sele yo pourquoi kosilisa brigade boy na poto na bandaki koyoka trop Kabuya mais à rejoindre biso bienvenue Kabuya bienvenue au club merci on va t'accueillir. Moi je suis né là-bas, je suis pas enfant adopté. Ce que vous musique dans les wenge musique bino mi balé na ba zonga ndenga ko makabolingo banda nango lingo bisane ba enfant adopté pour la musique bazali. Oui, lui c'est un enfant adopté. D'abord quand il parle les fois le banano côté na bango uta atika ko le banana côté na biso mingi. Voilà, pour président penda ba 100 position na nous à Bercy. Bercy mdabanda ma 100 position. Asali Bercy. A Lungbawa, a Keawa, a Keboyi, a Zongi Bobo. Lelo nazomona mimi libanga na mutu, eza problème te libanga pe prezaka. Libanga etalaka selo kilo mutu. Asala ebele, aboka ba cri ebele, asala succès aza enfant adoptif. Un enfant adoptif restait enfant adoptif na lobby pour contaminer un kunjardo. Oh, un kunjardo yonde ko nga po salaki na bien oza ko boaka batu ba bia yena ba voix sele yo ozo boaka. Mais après to yemo na kunjardo alongwe akobi ko sambe. Sanga kanda ne ona soki attaquer sele yo to attaquer mutawenge na 12h na 13h na funa ya na loba. Mais pas mutawenge. Tu adoptes qui ozo comprendre tu adoptes bon moi na mona sangula papa na exco mutu na mutu zongela papa na bozongela papa yipo zongela wirat la kasi bien kutu papa na ngaki mtabota ngaki yipo zongela wirat nai brigade kasoki mupa osigate ya zongela we mupa osigate. Cette émission est sponsorisée par Papy le Roi, carte illimitée Formilia Souka. La maison Stelmach vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmach vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Stelmach. La seule chose qui se dresse entre vous et votre rêve, c'est la volonté d'essayer et la conviction de croire qu'il est réellement possible. LM Corporation est une équipe de professionnels qui met tout en œuvre afin que vos événements soient à la pointe de la modernisation. Vous avez un besoin, nous sommes la solution. La team 4x4 équipe vos événements professionnels en passant par la sonorisation jusqu'au plus petit des détails. Pour cela, nous mettons à votre disposition murs de LED, location d'instruments de musique, jeux de lumière, matériel de sonorisation, prestations DJ, prise de son live pour revivre les meilleurs moments de votre événement, en voiture, à la maison et partout ailleurs. Pour plus d'informations, la SAS LM Corporation vous accueille dans ses locaux au 30 bis rue Denis Papin, 91 240 Saint-Michel-sur-Orge. Les détails créent la perfection, mais la perfection n'est point un détail. Laissez-nous aux commandes de vos manifestations pour un résultat qui dépasse vos attentes. N'hésitez plus, prenez rendez-vous dès maintenant pour un devis personnalisé. Voilà, fidèles internautes, un grand merci de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous regarder en ce moment. Merci. Parce que c'est grâce à vous qu'on existe. Encore à la présentation, Anelka Bafosset, tu es encore spécialement Lelo Tozalana Bino. Bon, mais ça n'a souvent été l'Arabie, on a cinq Arabino tout le temps, merci. Parce que grâce à Bino, Tozalara toujours wana. Nde balobara ki tondi ma tobenga manabino tobenga maranabiso ba umbu nabino pour toper sa bino actualité partout ici ka bozali. Lelo spécialement tozanaï. Na ba non. Ça fait tellement un moment to fanda suna été to solanaï. Na préféré lelo to me kozalanaï to solanaï. L'homme qui a tué Goliath. Des Moukoussé. Il y a un moment à benga qui est biscotte. Il s'agit des rois David. Les autres sont là, David, parce que ma sola bien les alphabets et la biso quand même. Il y a quelques jours à Wa, notre monde a répétition, première entrée dans la répétition, en tout cas j'étais dans le but qui n'a vu, c'est carrément à mobilité.
Et belé bazoro peut-être par rapport à taille nae comme le roi Mokirimo bado se moquer nae mais lelo naza pembeni nae roi David l'homme qui a tué Goliath. Bonsoir, bonsoir à tout le monde, bonjour à tous les fanatiques, bonjour Nabatunyo Sabanda ou Bisika Bozali, bonjour à toi aussi Anelka. C'est un plaisir de te voir, de me recevoir aussi. Nenga yo lobby, nzambe za ko batela, nzambe bimazo batela biso, tuzawa lelo to so lebele, bat ba comprendre masolo to eli. Namoni santé za na bien namoni hein. Oui, nzambe zo sala oui. Malaba pandémie oteli kama ramnyo sume yo namoni ke nzambe bateli. Voilà, pandémie le kaki mututo akota ki ludusu to koma iloko ba mpuku futo kota madusu, to bata matoko motala kaka, to koma ko tala kaka na ba rideau ningi makamangwe zo leka. En tout cas, ba mes condoléances na bato nyonso ba perda ki ba proche na bango na ba OEP ba proche na bango bazalaki na hôpital et tout vraiment na bandi ki toujours continuer kaka na makambango mais lokolo nkolo azali atika bana na yete azo continuer ko batela biso alors to continuer kaka komi batela quoi. Mais c'est Djadja le ngé spécialement tout sur la nobi il y a quelques jours on a tout à la entrée dans la maison mère na olingana pena tout fa tout se basé wana mais Nathalie ngo entrer dans la maison mère en tout cas na moni pena via moi na mobile des alards. Explique-nous réalité Zeleni parce que la moni aux le roi moi comédien moi on avait tout le monde s'est moqué de toi. C'était quoi spécialement? En tout cas, au lobby bien via moi mobile parce que Angote Anelka c'est comme il conseille aussi pour na batu mususu bo zalaka sir na bino na makambo bozo sala pour lobby et ko futa. Moi j'avais besoin d'être connu parce que na yebaki musala na ngai. Na kende ko beta porte pas ya vu na ngai de la forêt na pese mbote bisika zali igwenga ma toujours azobunda na kenda ko beta porte pas na yende batu ba monaki vidéo wana. En tout cas, c'était pas facile pour que bazonga. D'abord, c'était par rapport à ma taille, tu sais wenge faut être bon voilà, ba critère nous se faut za la menga utai na ngaba tu vois mbata kaki asopana. Comprendre lichimoko koto katana banini mais loko l'esprit a boulot ezalaki esprit à travail ezalaki na yaki na ambition na nga ke funa convaincre bango yango monaki ndenge le kaki ndenge wana ndenge na salaki makamnanga koseka après bongwanaki esengo voilà mon tuto azalaki satisfait ba image to mona wana quand même wana ezabongo entraîner na yo quand même deli kaki wana auto mona na ba image et tout mona ya un moment ba ka ba komisa yo bureau Pardon. On va permettre de mettre le nom. On va permettre de mettre. On permet de mettre le nom. Le retard si la tombe au solo là vous le donnez. Pardonnez la église. Tosepeli na baidée na ye ou bien tosepeli na baidée kaka
Donc, à quoi le la conseiller orchestre, à quoi il y a un concert télé, à quoi il y a un palais, pour le solo la biso. Donc, je le vois membre. Dans voilà, vous savez du bon. Président Soukou Sali Bongo au Bomine Kinayo. Président, pour ce travail là, j'arrose à la rana bango. Et réponse surtout après Soukou Sali Bongo. C'était quoi en fait? En tout cas, et quand vous avez belé en tout cas, courage aux aïens. Voilà, donc je sais même pas, il a une parce que premier fois mon away, on a courage, on a compris et il a une parce que c'est la mawa, c'est la mawa na façon que fallait nous découvrir nga aye baka bilo reza katina nga, azuna nous tant qu'on découvrir nga te mais azoti nga na kota na bigo na yaka na ndaku so ba uti poto baka belanga ba bilo kwa ndeng mana na emona na bia soki via saliboye a perdre nga yango mona na lobaki praise so salibongo obemile kina na ebisio mais 20 ne moko assez fort répétition yinda répétition yinda kusakanate na ndobini sabatuti ndengo mona ki na pesi ba kore na pesi na ba cri kasoko masoko me kalala mbwe mbwe kalala wasoko mabikole kalala mbwe mbwe kalala kabala kuku mone kalala mbwe kalala kudi mwana njambe kalala mbwe mama bapatela chidime kalala mbwe kalala bakumona chipilwe kalala mbwe kalala yawe rabina loketo na yote esala makambo eriteni ata tana kemba muna korone na kena koremba mo comprendre pour yam to mimanga poto papa donc ce qui est bien ou ya kina krino directement na danse mbala moko na danse na kina krina danse yango pezo ki batu ba sepela ki omoni orchestre tout balinga ki ngai donc il est qui bien il est bien donc après on belé quand même amener ça la mina ebi que tu as tenté parce que par rapport à tant au sénat côté belé tu on belé au sola mais ngana ibara histoire il y a concert on est de côté qui bien sûr mais histoire à faire il y a fikine usala qui pe na kati si nazalaki mais pour la test on a pe na bosanité ba changa pe ba pona ba musicien o pe ba tchakinga mo ba maboko pe ba banda ko encourager nga comme tel déjà c'est Léo Poutine, Grand Mayas, Yeso Azolo Bamokile Tosaka. Donc, à Tchakinga Po Ebele, na héritier Wata, Maître Goga, mi-ange, mi-démon. Donc, Bazabat, on a la reconnaissance toujours, na bango, tant on a la vidéo. Voilà. Mais après, la question, il y a oui, na fara autobéta. Non, mais nous, na fara. Et les gars, parce que ouais, c'est vrai que Bissonnier peut-être par rapport à l'âge, mais fara, tu es que Boubeta, Boubandara concert qui est narratif 14h. Réalité, concert, on est à la rande. Concert, c'est un concert normal. Bissonnier Boubeta face na Mukulu, qui a salué, les vieux. Et j'ai un concert normal, tu as fait mais n'engé esprit à wenge, n'engé à musique, n'engé à fanatique, n'engé à guerre à wenge. En tout cas, et bon wana qui est comme concert 24 heures. Donc il y a un concert moko fallait tout banda 22 heures. Tout banda qui 22 heures, tout banda qui 22 heures. Après 20 heures, on a 3 heures ou 2 heures. 20 heures mati, qu'on a peu mokulu mati, même heure. 2 heures, 3 heures mati, même heure. Tu bandi go beta papa na ebiso to boule que 6 heures concert aussi la mer tu comprendras tu continues ti 14 heures concert zo kendiga papa na ebisio meto lo passa ndengwa no sala nini papa toza wana toza ko bina toza ko ganga me epesa kisomo ba fanatique balingite bakata to na moment na zaki so bokati bopoli donc ngana za parmi ba musiciens ba guerrier oyo abundi guerre ya 24 heures wana docteur Balwa sérieux on ezalaka pena guerre ko maison mère na BCB guerre ezalaka encore makasi vraiment à l'époque guerre penda ya kosakana te pendo zomona penda ke guerre penda ngaso na mati kota jantamicine na pese mbote lisimo na mona pe abuti koloba kombo na nga parmi bato pe ba pesa ba cri ba cri lokola ba babale mukaji wa musamalia angata mai wa mpokolo mudieze yaye tika bango badenda kakuna badenda le tika bango masiliga atamba nsili kyongongo tala banzele babwa kinzoto pona portable
mama na bana teki soto pona pareye halba compagnero bana nyoge mambema Alba cru à continuer. Hein? Alba cru à continuer. Azalakat mage tu lelo ko mana biso na poto na pese mbote alba compagnero kasi babaka kai wana siko na pesa kai bandeli ya taki artiste abakisi mwa biloko na ye na utawo mono pe acheko mono ngana kati sala nga plaisir Janta Misimbi Simo toujours fidèle quoi. Mais est-ce qu'il y a batu musu pour pesa ba cri bazali? Batu musu na pesa ba cri ba boka ba cri. Non, ngape na tour nga ba yako pesa ngape ba cri ngape ba yako pesa ba cri ba mise ba tala ko pe bando ya na pale. So dès pesa li susu cri. Cri ni ça peut-être succès to e baraté za la yo. Wana mémoire fozonga susu ya Janta Misimbi na ebipo to vanda trona ye na umela pe trona ye na ba rigini likolo biso na ngaba ye na likolo wana mémoire fozonga. OK, bah tout continue histoire de dans nango sur Farafara je me rappelle donc bokene nango ti ba 14 heures senga ti ba policier ba comment beta nini donc ça a l'air un peu concert moko vraiment surtout binot bola na podium parce que banda de 22 ans de bokene nango ti 14 heures bon en tout cas zalaki na ebisio na no salema te na Congo et na énergie ni bola na ndimite ke kotikala suko salema na ebiso na moment ezalaki so bokati bopoli papa omona apenda kita musu bokomaki na pema ya suka mais bokata te ya kwa box te fubo senga apenda ki abando pendo moni ke bakitio biloko somo ndio senga bando mais lokola tozaki nanu tokina nango na suka te sengaki l'état na biso aye abiso to continuer mutaya kufa moni bitumbo basoso babundaka wana ba bino mezomere utilisera ba tomba ba policier ba kepanza kota BCBG te biso utiliser te biso za crier wangata mwana mukeba ya wera tomboki ya beti basasi pizza tukobome biso zaki biso te ba policier ba ye bando tambola tubeta bazo tambola minu na bango likolo tomonika babaluki bakena ngo kote mususu biso bato saki luti biso agire biso kuba inosa biso banda kala wana kutu 14 po ikomeli mutako kufa elegaki 12 ikomi tiba 15 somo mais quand même pour ozonga siko na niveau poto parce que na mona ba Farafara banda quand même wakala ba histoire Farafara toto za pena Farafara na niveau Paris awa Roi David de Salana publicité mais tout le monde s'est présenté. Qu'est-ce qui s'est passé ce côté-là? En tout cas, na sengi moi quartier latin Farafara na Wenge. Si, oza deuxième Farafara liboso pe to beta déjà na bango. On a boka lelo bokoyeba. Quartier latin boko kufaye lelo bokoyoka bokoyoka. Digi bois. On a boire kuna oza deuxième nango na sengi penda bolimis na ba fanatique tout yaki prévu fallait na zala na pesi shida ibula bambote bisika zali Jino Mukulu Gelo Nzongo kimara na yo non ngana ko kimate parce que ndi na zawana na legi bango nyoso na lobango na legi bango nyoso tala ko beti a na poto ngai na lingana bimela bango na katikati na panza bango mais tellement nazana équipe nazana équipe oyo bazo décider pour nanga monter natala ki Poutine na lobby ngai comme afa bazonga fu jet privé na ba avion na banini nazana équipe oyo bazo décider pour ngai donc senga kina sula na bango na yoko na bango bien pour ba permettre ngana kindi mais tout vraiment na kozala penda na kozala tout kono kima ki pourquoi lingo ndimo kimara te ngana kimara te parce que nazana ndenge mona bango te bango nyos nazana ndenge mona bango te naza unique na genre na ngai déjà facile pour mutu pour mutu aya contre ngai parce que je suis unique dans mon genre dans mon genre mes amis naza tangande nazali naka mystique nande nalekaka inapexité donc naza genre nanga donc naza genre nanga na ndenge nanga tandi nazali nazala makambu nanga na ndenge nanga siko ndenge na saboy et puis ça siko façon mobo na ndenge nanga naza unique donc naza unique au monde de Jésus azaka unique biso siko pe toza bongo Jésus aza unique na ndenge na ndenge penga naza unique na ndenge nanga donc soki place nga na ye ata bozalaki bata milai ya minene ya mbinga mingaso na ye bayebika standard aye ozo comprendre standard akotiko standard akoti adoptaka tout donc siko yango moni nalingaki na sula na équipe nanga pona ya meturo vraiment na kozala tout le monde na kozala but bébé ba ndo penser ko kima ki donc tout le monde a su idée ki kima te na ko kima te na kima nini ngam nazana batino nini Nonie, pesanga silipe, na kolata te, ezali atai nangate. Mama oui je viens de la forêt un pas en avant. Horizon, na gauche ma. Mwana mwasi, wongolanga. Koyoka soni dir. Bois, roi David a sepela. Moule,
yambule yeye mulei mawe yambule yeye ngidongidi imawe yoyo ngamnana biloko bongo na yesusu loboko toloko vimba keboko katana talabote Kisano na baba pesa yote bon kisano leza ya ngate za ya bana kishasa ezalo kwa ba krio nyoso biso to lokota na balabala mutazo tambwa na kri na sanduku yo ozu yango eza ya ngate meza ya bana kishasa mais loboko toloko vimba ezanga. Parce que j'ai remarqué une chose en fait, Farah on a qui presque c'est Léo brigade. Mais j'ai remarqué une chose, yo aujourd'hui toujours pas c'est Léo za la ponani. Ngana za parmi ba ça na problème na brigade. Ngai naza na problème na brigade te. Brigade nde atika ka kostia ka tembe na Léo. Respectez les gens qui ont vaincu. Ouais. Respectez bato ba bima liboso na yo, respectez bato ba sala musala, ba sala pe succès ya makasi. Brigade pas la succès. Oui, na yebi pe brigade a sala pe succès ya makasi na boyite mais quand même ayaki na ndaku na biso. Alors ndaku na biso ezali wenge muzika eza esika ngai na botami. Moi je suis né là-bas, je suis pas enfant adopté. Ce que vous avez musique dans les wenge musique. Bilo mi balé na ba zonga ndenga. Oui, ma bolingo banda nango lingo bisane ba enfant adopté pour la musique bazali. Oui, lui c'est un enfant adopté. D'abord quand il parle les fois le banana côté na bangwa uta atika ko le banana côté na biso mingi. Parce que moi je suis né là. Ouais. Oui, tu as adopté qui est, tu as adopté ezaka que no bon kuna passe l'équipe bozwanga bo bombanga na ndako. To zuye to bombe na palais. Mais siko yo fois za la bien na bana ndako oya kuti. Yangon eloko pesa nga kanda ndenge na soki attaquer Cédeo to attaquer mutawenge na 12h na 13h ngafuna yana loba. Mais pas mutawenge. Te to adopta ki ozo comprendre to adopta. Bon moi na mwana sangu la papa na exco. Mutu na mutu zongela papa na bozongela papa. Yepo zongela wirat. La kasi. Bien kutu papa na ngayem tabota nga. Yepo zongela wirat. Nai brigade kasi soki mupa osiligate ya zongela we mupa osiligate. Moi na mwana zongela papa na ye. Mutu na muta zongela papa na ye botika ba papa batuna ba papa na bango. Tango zoloba loba na mamba papa na yo oui na yoka kiye na yoka ki makamba lobaki ke makambo o vento na sala pona ye et pas na bango atikala ko zongote. Voilà là aloba mamba solo. Tango c'est pas na bango ba biloko bongo ba passe. En fait pourquoi zolingo longola ye côté maison mère en fait. Mais pas na biso ya ki ça ba cri to ye bi ba cri belé peut-être bisous moi ko tanga ngo boy ko boire ngana animateur te na ko boire ngote mais asala ba evre né belé za na maison mais pourquoi zo qualifier tina moi na adopté d'être adopté quoi adopté asala ebelé a boire ba cri ebelé asala succès asa enfant adoptif. Un enfant adoptif restait enfant adoptif. Na lobby pour na ba enfant adoptif ya solo te mais ya musique. Ba o ya solo nzamba pambola bango bazala bien. Mais enfant adoptif oza enfant adoptif tant ozo loba oye et pas na biso oui au sala musala bien mais nous on parle de notre maison. Et ça ndako na biso. Zalaka bien na ba kolo ndako tango kutaki bango. Munga batu tout ya quartier la tena zana bango bien. Zwa soleil wanga venanga soleil na PC mbote. Zwa kutu Suzuki 4x4. Viens yo. Suzuki soleil ouais. Bon Suzuki na Suzuki na soleil. Soleil c'est mauvais wesh. Toi tu me donnes combien? Toi tu me donnes 60 ans. Nga na standard batu na âge papa. Ana pote batu na te zwanga ndengo monela ngai. Tango video. Tande wo monanga. Monte ko so tsenga na 16 ans na olega. O tsenga na 20 ans na leki. Ouais. O tsenga pe na suka na 30 na olega. Kokeli kolote standard. Voilà standard. Voilà. Donc te. Toi tu na nisko da petit na usko na musique kasi. On a remarqué que petit na. Brigade a petit na ngai. Oh, Zoboya, brigade c'est mon petit, on a nommé. Brigade c'est un petit. C'est un brigade fanatique. Brigade c'est mon petit. Brigade c'est mon petit, qu'on a nommé. C'est mon petit brigade. Et c'est bien. Même au trick. Là où on a joué le dernier concert quand moi j'ai resté là. Au trick là. Pas bien au lycée moment. J'avais dit ça, tout le monde sait ça. Brigade c'est mon petit. C'est juste que Azala bien à respecter bakolonda kondenga kutaki bango. Yango moni natala ki na vidéo tant on atali na vidéo non tant on selo aye kaka. Bazo lui aye 3 points, basi balé 3 points. Nabi non c'est le pourquoi ko si sa brigade boy na poto. Oh, salanga passe. La brigade quand même habitué à concert rebelle. Tant wayaki wana au tribunal les aliao abai akita sauter rien kaka. Nabi papa nini. Tribunal ibisaki biso ngoyo. Tasko nga bakati makamusiko boni.
Ba 4 ans de prison, 50 ans de prison. Boni boyoko. Ba 4 ans 50 ans de prison. Tala siko poto. Poto za bakolo nango. Mais aza faire courage et bela bundaka ki simba. Ya. Abunde simba aza faire. Abunde simba yango ngalinga kati. Non, tika bana wenge bazala calme. Yo oye to adopter yo. Voilà. C'est tout. Tika biso bakolo papa to libela papa abiso. On a vu te belo na makambo te et comme ça peut-être ngape kisango eleka trop siko funa bandolo ba peti. Kisango pe eleka trop funa. So babandiko yo azo panda so wando otake obi yo mo elo ni ba so ba ndo take obi. Yo moto mo ndo te basuka kana mukuse. Elo ba monela ka mukuse. Esi mukuse za maladi. Bango elo ba monela ka mukuse kaka. Ba kufinga suna di tata nde na lati. Tande na za. Bango bazalaka bafinga mukuse esili mais omona pe ba mama bana nga baningo nyos ba 1m90 ba 1m80 mais ba bafinga ka papa bana mi bali ba prendre biso pena pe que côté ba concert peut-être dans la paix moins ba concert belé ko boka yo moko bondo ko vraiment te na maison mère si wana batunde baloba kaka ko boka ye moko comment pe na mato ino déjà si obligé ba bandolo bango wana za ba peut-être ba fikini wana musicien studio papa ba période ba musicien studio balobaka balobana bango baloba ina na ba mixer mususu mutalobaka na ezanzoto papa mukomusu na kola muka bien te mutu eza ba problème olala ki bien te okotani la pe tongo zo talaka mbeto zo luka pongi na ko mutu ba biro na sandeni abisinga koko talaka likolo ti pongi ko ya banda na banda ta likolo pongi zo ya te osani ojukutu ba valu mo melire tango kebo voye bimate papa mais miko musupe au monde peut betino bien mais ezatege chaque temps na banda ozananga bongo yo peut-être ba oui si zala yimo plus qu'un studio very good dans studio bati ko sela nga makamu bati a problème te bati ko sela na concert na nga na bando boki belete nga zaika na ina boki moki tibuya par rapport à boulot de fula nga na za lokola ba Messi na lokola ba Messi joker quoi voilà yo moko yebi nga za lokola ba Messi ba joker taba bimisanga ba yebi ke funa chambi yo kunoko ya tribi yo bando kita kituzo mato sauter yo vous problème rien te dire na ko ba kia ba bando boka na presse ba tangana ya ka tsebe ba roi de la forêt ya kibongo donc bat faut pas comprendre ngo ngana lobi ga vérité donc loko bombe ça na lobi vérité respecter les gens qui ont vaincu biso no tomi respectané pour tomi respectané voilà non en tout cas na Monique j'espère que parce que ndekono brigade na mono bendi moi trop j'espère que vous en a problème tena olingate avec la règlement de compte ya deti moko luko sala kokota surtout bitumba oya batmo mi bale ba denzo ko bazo bunda ko ya okota ona lo yengete parce que yo risque ma kofu mso uta gauche à droite ezwa yo ero David elonga na bangi londe yangwana ngakutu ngape na nzoko bonga la nzoko ngape na nzoko nani apocalypse na mona yepe na makamona trop apocalypse apocalypse na mona makamona mingi zala calme wa apocalypse likamuni na seleo oh apo de libata kesele yo non batika makamwana apoka sala musala kitoko beta batiba yo kayo komaki world apoko tikeki biso kitina mokobe apoko kenda kitio komona mokobe ngabia apoka tiki biso ke meti oyo kozo yupo kenda ko kenda ba jaja wa so zongela biso so te na jaja na saka kana no silite me ya kenda na ba mokobe beta na stade de France apoka ngabia kei dina mono ka mutazo be nga allo ozabi na kota chateau rouge on landa na oh yo to yibo matiba fio kei non apoka bobo makamoto tika makambona na lingi makamba papa mbati voilà en tant que ministre na bino président na bino président voilà président batala ngako oh na tsoko to et par rapport à ba prévu le bana ngo vieux mo pa o ke bandimanga number 1 ka boite fu ba prévu président batala voilà président batala vieux mo pa le bien ce que vice président ndenge zabongo so na tali muke na o mona tamusuna ko kita kota ba brigade na ko pesa bango na ba apocalypse pesa ba vice président ba ministre na pesa bango ngala pesa bango c'est le hôtel ka so te Poutine azalo ko la biso nyonso futo kenda kuna to kenda pesa rapport yera Poutine to pesa rapport kwa zo dit ba tala so ba bule ke c'est le mta tindio le kana te c'est le skra mako tinda ngate na banda ko luba makambo banda kala parce que na ibo respecter bato. C'est d'abord le respect, je parle du respect. C'est pas que na côté la sérieux mais d'abord faut avoir du respect. Nga soumi na zalaka aimer na zana frontière te. Oyebi ke papa tabule cha kufa yebinga asimanga na lipeka. Oyebi yango ba mikolo ebele ba vena nga Félix Wazeko bango nyoso ba nani ba madilu bango nyoso. Na kenda ko tala madilu no hôpital na Ngalema wana mwasi na nga botaka na hôpital na Ngalema na kenda ko tala. Ba yebinga respect. Parlons un peu actualité quand même hein, tout bêtement les solo.
comment vous trouvez animation na biso ba animateur ebele bele to comment na bango a na niveau ya poto to na niveau qui notre mission totale na ndenga TV ozomona animation zo kende ko to zo kende na pembe na ko kufa to o sentir ngo eza toujours des alaka animation bazo piétiner yango bazo nyata yango c'est-à-dire wana na kena no côté ba mouvement bazo nyata ba animation par rapport à ba leader en tout cas bazo tikela ba animateur na bango ba tenter pour ba s'exprimer ba koma ko boaka ba animateur bazo boka moki donc ba komi ko piétiner likolo ya animation chance biso to sito sotaki to komi de ba leader mo ba piétiner biso ezate ozomona mais pona animation na biso bazo piétiner ngo soki na zongi côté ya ba animateur na biso neti na kini eloko ezozanga bango maîtrise ya kotikala esika moko ngana koma kobenga bango ba 100 position voilà pour président penda ba 100 position nanu ezaka Bercy mutabanda makama ba 100 position asalini Bercy alungbawa akeawa akeboyi azongi boyi bo lelo nazomona mimi libanga na mutu eza problème te mais libanga pe prezaka libanga etalaka selo kilo ya mutu yozu libanga gayar otiena mutu mais mayango komisa ngo tina suka Bercy pardon parce que libanga yo memi na mutu eza bien lelo nazomona lelo na mweka boy akomi ga boy ori imta bandaki makambu ya kolongwa kozonga ayebo contaminer nkunzardo yo ndeko na ngapi ozalaki na yo bien oza kobwaka bato babia ye na bavoa sele yo ozobwaka mais après to yemona o kunzardo alongwe akomi kosambela atiki asala orchestre atiki orchestre akepa fegi akepa fega izungi simbite akemone periti et periti azungi wasala orchestre siko ye wana zungi pas de feri so nazobenga bango ba 100 position bondi manga ba 100 position mais mo peut trouver za 100 position on a niveau poto surtout awa ozala qui pas aimer Elias bon obetana e bout directement ozala sukuna te o mo betana côté quartier la te Suzuki na ba CNN eza pona kolakisa bato ke nga naza polyvalent pona position te quand même parce que boso bango balinga lakisa polyvalent côté mususu eza te polyvalent ngo ba bongo te nga nazala déjà tout droit depuis na longwa na maison mère na tikala ko kende orchestre mususu te pona kotikala pe ko kende orchestre mususu te donc nazalaka tout droit ti lelo naza tout droit awa eza ndenge tosanganaka awa tobetaka wenge ya Nogolias na pese bambote pusana tovanda eza orchestre nanga eza mouvement o to bandi nga na noko noko azoyemba likolo nga nazotia basekaka parce que ba musicien bazaki nanu te mais tant na yemona mouvement e bandi ko mata nga pe na yekozwa pe ba responsabilité mususu na kokite na bibo noko nga na kokoka kozwa ba responsabilité wana nyoso te lokola ba animateur bazapi mo ebele tozana enseignant azawana enseignant zo sala musala na yebia na pese mbote na moni pa buti ko bala félicitations à toi enseignant enseignant ko zo charge wana makambutu ponga pina na ba charge musufu na mema yaki na sens wana. Ok, bon, on a peut-être rien, peut-être vers la fin, parce que il est là toujours vendredi, samedi aux Alarabongo, on va retrouver chez Djonga. Donc vous allez sous Sunani, na bondi, beaucoup de bon na Orly. Tous on a ramené solo côté mais tout qu'on est en loba sans position là, d'obéta ma solo là bon. Animateur à qui nous condamné, bango ceux qui travaillent à la minute par rapport qui est basé sans position. Basé sans position et leader peut baser tiki la bango. Vidité. Ba leader ba ko mo boaka ba tikela bango sous vidité. Premier animateur ba leader eza vient nga mo pao. Premier animateur atala ko ya ba leader vient nga mo pao après deuxième atala ko Fabrigaz. Troisième atala ko Robino kutu master nga yeto bandi na ngaba epa ya zingo alela tumbako Ah bon? Makasi adbanda ucha tumbako makasi milelo koma leader mo pote mbote bisigo zali. Tumba kwa zolo penda tumba pona tana bandobi anga piki meshe azuya wana piki ndeni tumba akoma leader lelo na pese bambote ye troisième atala ya ba président siko na uto yo kape wata pe azobwaka pour lobi pe na tala ke mission na ye azo sala pe animation azobwaka eza bien eza innovation ya bien yango moni pe biso futa bando yemba bolikisiko donc bo toucher si yango monaki na bwaki mo flash na ngai ya Junior Gabananga Junior Gabananga nalingana motema moko joueur nanga na pona ye na la vie nangai kasi na kamwe mingi ndenge ozobenga ye bebe bolingo ebonga kabato mibale bamonana
oya yo bolingo kaka internet WhatsApp Facebook osala pote olulaka mibali ya bato ba j'aime ba like na ba photo mobali na ngai ba bes na yo ebongwani bêtise oyoka donc droit David par moyemba nakoma koyemba donc yango moni moi flash wana eza déjà pe na YouTube mais promotion ko sale makaka yango moni biso pete ko moyemba animation na minute to lobako ekomi ko kufa te animation oui animation penda zoyoka na sute. Voilà, juste pour savoir, conseil européen, c'est quand même animateur, ni au soba talon en ce moment. Parce que l'animateur, bazar au tangité, pour te signaler, l'animateur, bazé belé, platan, bazali, totali, ritenzele, bazali, l'animateur, tellement belé. Na pesi bango conseil kaka babunda pour ba récupérer place na biso ndenge zalaka lokola biso na poto toujours défendre toujours place ngape na yemba kamena se focaliser ka trop na animation voilà donc na pesi bango conseil animation uta na mboka et puis animation muté katisi musique na biso ba frontière lelo voilà rumba ezalaki ba 17 minutes ba 8 minutes mais animation et aki muke et kati musique na biso ba frontière ba plata ngwangi bisika zali donc il va bosser trop Ritinzele n'a pas essayé de belé voilà Ritinzele c'est une fille où elle se battre na Congo na biso aloko la aya na Cameroun ndinga tigala awa fille azobunda ndenge pe Ritinzele azali baza ebele batala ko baza ebele et pas ya Fabrigas bazali et pas ya Robino bazali donc n'a pas essayé de mbote belé courage kaka. Na respect. Na profiter à côté travail aussi puis la mingi nanani. Ozoyo ka mikolo soit crime moko ozoyo ka animateur moko et ça va bien quand même roi David pas reconnaître bango. Voilà. Na bandaki ko yoka trop Kabuya mais à rejoindre biso. Bienvenue Kabuya. Bienvenue au club. Merci, on va t'accueillir avec de la bière. Voilà, bienvenue Kabuya na sepeli na banda tout na ko kipe trop Kabuya mais atika na biso to mona na biso to ndoza nae sikoyo yo souci de la ki ba po bozala ne senjonga to komina e Kabuya to komina yo kitoko après sikoyo ba massa musuba tika ili na Congo bazo boka na bango pe bien ba boka ba ya mado ba boka pe ba clip voilà seda bisika zali na moi comme bi leader na ndinga leader te passe makashi passe na ni tena lobi kibokonzi eza pasi tala kibokonzi eza pasi même Macron awa bokonzi pasi papa Félix na biso le président makamno eza pasi mais fois bunda kaka en tant que mwana mobali simba kaka voilà il y a un moment si yomo pe comme tout me kobeta mo lisola carrière na yomo on tika na poto depuis 2007 si je me trompe pas au Kimara na poto mais tout moment na au Kimara pe na poto je sais pas ba mission sur au Kimina poto là pas mal long bon excusez moi na benga ngata bongo na sengi excuse lo wa malonga peut-être au bosala na poto awa ndeti tout monde na somo sali mais c'est moi kima na poto asale logo c'est tellement rare et moto le ba carrière no zobe ba sona no tanga ba mise combien oyo bazana biso na poto a ka beti et loko lo sali succès kangi tinakin c'est tellement rare et lo ni sala ke bokima na bino kaka d'abord déjà côté on a déjà longolanga déjà pour nous sauver na jaja to ya jaja ko sauver nga et lobinga longolanga déjà côté wana siko par rapport à maloba yo zoluba et Rita Kimbanga na pesa mbote par rapport à maloba yo zoluba il y a pas que toi qui dis ça c'est tout le monde qui dit ça mutunyo sa zolubango mutunyo sa lobango ki a cimetière eza place bato babimaraté mais cimetière eza na bateau babosakate na bateau pe baza ba vrai musicien te parce que on a poto ba réalité zebele ngana lobango déjà so comme na vie à famille pour na biso muziki na vie à famille na poto en tout cas au kokate parce que l'état mère azoke boulot yo faut qu'ils soient ban sikoyo tawana falo ke répéter omuntu oyate oloba roi moyena ya ezate nini omera tinga na ban ozomona donc muta otika na mwana zate donc soki okotika na vie ya famille musicien awa soko mone belé ba mo otika na bijotique ozomona bato mususu mera zotikele biloko ozomona donc moyen o s'en sortir ezate et senga ka foza na mwasi moko oya ndima yo ndengo zalaka aza même esprit même moral na yo ayebi ke mobali nanga za musicien atikeli yo temps wana lokola ba artiste mususu bazo ba chance ya kozana ba artiste wana je précise comme Fally Ipupa avec Nana Ketchup ça va
toki pa viensone tozomona mampata tozongi pa ba musicien belé donc ils appellent musicien basi na ba lingaka te que basa la musique exemple na comprendre maîtriser mo ils ana ba basi mususu ba tikaka bibali na bango te bakendaka po basala musique parce que pona ye azomona ke mobali fo azalaka mbala moko lokwa fali fo azalaka mbala moko lokwa wera fo azalaka mbala moko ya kobonga oyo ozoyebisa ye nazokendaka ba répétition nazosala boye pona ye azomona kozo passer temps na yo pour rien vaut mieux kende kayu oya po mbongo ekota bokolisa bana na bino bino pe la musique ozora mbongo to boira mabana voilà net ba biso tozana ba chance wana kombo ezali venanga de la forêt fulanga na liaka nango ça fait 14 ans oya kolobaki tokenda ko sala naye aleka na télévision lobaki na sala na roi David oh azati ça fait 14 ans que je suis là j'ai vécu avec ça et j'ai vu mieux et na komisaka nzambe na ngai na opportunité apesanga na vivre bien avec la musique. Voilà. Tu as moi l'histoire na bino quand même. Bino pe na niveau poto ba ko ba mo linga bino ndeti bino na limite que bino bo sepela retour à musique ezonga na poto parce que bino c'est comme si le malheur des autres fait le bonheur aux autres donc c'est comme si bino bo profitera vraiment nango que bino bo beta ba concert tout le temps. Si côté on a pour lobby à solo toko tika pe bana poto bazala boyete bazela kakati Vincent akoya bakei ti wata akoya bakei ti Fabregas akoya bakei non biso tuzawana pe poto sepelisa bango prévaner ce qui concerne bango esili batwana nyonso bayaki pa na biso. Voilà, bayaki pa na biso donc toujours ça la musala moko toza ba fanatique partager. Bino jamais bo linga retour à concert ezonga. Parce que ce concert ezongi bena gloire Kofi ndeta beta boy nana oya pa na bino. Boye soki boye kuna confiance 6 minutes biso to bani minute. Siki yo zonga nda minute otala yo. Confiance 6 minutes biso to banda minute. Tabo bandoka obima na stade bo lo bani. Kuite silina ntete ke sisa ngwe pa jonga. Jonga kula le boss kolo Paris, patron de Paris. En tout cas, Oignon tout voilà. Na posa yo ka musique bien. Voilà. Moi je vous conseille parce que na message na place autour na posa yo ka musique bien. Et si comme yo ka concert calme mulangi bamba marate, et si comme yo calme ba responsable sécurité toujours rassuré. Tous à la bon pas jonga affiche yango na sibo mo na déjà tout telebino wana. Donc avant ils allaient na Orly avant zala qui na bondi siko to komi bongo na Orly na ba to komi parce que to mesana souvent to za habitué quand même il y a place mais pas tout le monde lisonner un peu rapidement phénomène Jaja isa loko moko na benga ngo c'est mon deuxième fils après Fwengi tala ba chene na mamba ti ba momi ba stringe ba nyonyo ba kilote na lingi na mone Fwenga yo Fwenga yo le rizala congolaise lukende malamu alele ne menga lutiga ga Fwengi. Premier fils, deuxième fils. Au revoir, Jaja. Au revoir, Jaja. Kende malamungaye. Toi et moi, c'est fini. Oh. J'appelle Aya. Aya Nakamura. Elle t'avait dit déjà. Oh. Tu n'as pas compris. Oh. Comme tu n'as pas compris. Oh. C'est moi, Roi David, de m'occuper de toi. Roi Pakata. Roi Pakata. Roi Pakata. Roi Pakata. Kizib. Oh, Jaja. Y a pas moyen, Jaja. Libale sili Jaja alekanga biloko oh nakobala lisusu te Jaja tigi bois ti bois en tout cas n'habite tout le monde le roi David donc musicien samedi dimanche alors dans ces cas musicien samedi dimanche ezaka ka pona za la forme ezaka ka lokola animateur lokola répétition ezaka ka pona za la forme ata lelo so ba bois kinga na kati la samba na se défendre mais j'ai des projets ba projet zali ba makambo za ebele ba projet zali donc yango zo mona nga bazo benga nga l'animateur puissant des étoiles. Voilà. L'animateur puissant. Voilà, des étoiles. Voilà. Donc, étoile à Liboso, Fwengi, Yami Balé, Jaja. Quand même, tu as moi actualité, le roi David a préparé l'émission Nini. Malgré le temps, il est belé nyonso. Nazana studio, n'est que le bagabiso, le musicien studio, s'il a raté. Nazana studio, nazo préparé album Nangai, Oyo, maison de disque Nangai, Basengingai. Basenga na memela bango 10 chansons donc nazana kati ya préparation malé mais nazo beta moko e kobima nango bato ba ko sepela e babo sanate zana nzembo mo na uta ko yemba Sonia acoustique pesanga chance suka chérie nanya zoko sayo bébé tiana se boma moto ayoleli ayola tu es à moi aokangelinga motema ye balobi yoko regretter ngai na yebite na zoko sayo mama boma moto donc
so ba betango Sonia acoustique ba omona ngo. Donc, tu retenir que Roi David Azabongo en studio a préparé album. Voilà, ezoya. Voilà, tout comme ça vers la fin, dans le jour tellement belle au sala. Voilà. Remerciement de vos amis pour banani, pour tout kabwana biso. En tout cas, Nzambe aboma biso, Nzambe abatela biso na sepeli mingi Anelka. Na pesi mbote nanga na Pipo Zenga, Pipo Zenga, Kisa Mbongo. Na pesi mbote na Michel Mbongo. Michel Mbongo alobi mikolo so za na posa pavillon. Le cas pas Michel Mbongo kozwa pavillon. Bosombe la bana na bino ba pavillon awa. Na pesi mbote na Aristote Tanzambi, Lionel Messa, na pesi mbote na Pichu Mende, na Bosanité, Bonalema, Blaise Bukaka, na Bosanité Bobe Jonga, na sengi na bino vendredi oyo tokutana na Orly et pas ya Jonga okula le boss. Vendredi na samedi tokutana wana boko sepela musique ya kitoko boko bina kitoko. Trésor Kabobo. Donc Mikolo Zakaka, si on te prend la tête à la maison, tu fuis. Tu viens ici. Tu seras en sécurité. Wana eza baloba musicien faut za na slogan. Slogan ngana ya Mikolo yo Paris so bayebi yango. So monika babando zo mutu na ndaku kima. Kima mbanke no pas job. Voilà, yake pa na biso to ko sécuriser yo kitoko. Donc minga kolobezate. En tout cas, bambote leke belé, je vous aime beaucoup. Moi je suis papa de Chris et papa de James. Roi David l'animateur puissant, l'homme qui a tué Goliath. Na pesi mbote na Trésor Yue. Bisigo zali na sima ya kamera tala kitoko makambo sa ila biso Trésor. Non. Tika la kaka bongo. Kabobo. Trésor. Kabobo. Kaka ba Trésor na ba Trésor. Donc le retour ça na émission comme nango émission Diamant. Donc minga kolobezate émission Diamant. De s'appelle mingi Anelka. C'est un plaisir pour moi de Bah tu vas retrouver wapi. À part que chaque vendredi, samedi, aux abonnés pas de Jonga, mais si vous allez retrouver sur les réseaux sociaux, il faut pas le Roi David officiel, et na Instagram, nous sommes bureau de gérer papa. Ah yo c'est là non moi. Nga coûte le côté, nga nous c'est à gérer. Soko benga non Roi David appelle d'abord appelle là-bas, oui on va arranger. C'est comme ça maintenant je suis comme ça. Au monde le connaît ça la biso Valère. Mais bah on peut vraiment pour morguer que au mas na bengo so accompagner comme tinda pas manager sur la nana ni boye. Donc bino bolinga gi sobi na ye. Ogela le pas masaboy. Bo beng singa na beta concert me bokoti singa na gela le pas mutu. Makamane sili. Avana sala yango net na sola ki na avana sala yango avana sala yango fuko benga nanu o comprendre. Voilà. Donc c'est plus comme c'était avant quoi. Même conseil a dit Londolo a pesa kinga et ça même conseil oyo a dit Londolo a pesa kinga Roi David faut avoir un manager. Tu peux pas signer toi-même. Parce que si tu signes toi-même ils vont te rigoler, ils vont s'amuser de toi. Bozonga bongo. Vous comprenez? Adi Londela pesanga conseil wana na yoka kiango. Voilà donc je vous aime. Totikala bien, totikala bien, tozala bien Nzambe bomba biso. Tokuta ne pas jonga okula na nini na Orly. Tokuta na wana. Voilà, un grand merci et bandai nango bien peut comme na Souka. Donc voilà, tozala toujours connecté branché chez Bisso. N'importe ceux qui botali biso te bota sous banane. Ni à gauche ni à droite, restez branchés chez nous. Parce que chez nous, c'est la classe et la différence. Un grand merci de partout, place tous vos alliés. Patrick Zola, l'international. Tout ça, on a détourné ça dans le salon. Beaucoup là, Adi Londolé, un grand merci à toi parce que sans les alamans, mon boulot. Trésor Youé, un grand merci. Ado Youé, Rihanna Domingos, mère Abakilian. Marabango Toké, Nangondengo Lingeto, Nangonorbo, ça n'a jamais. Donc, Dadima Vungoulé. Continuez toujours à vous la bango et unique la seule dame. Pircheline Isuka, femme d'affaires, un grand merci à toi parce qu'il s'en est à moi. Papi le roi formé la Souka carte illimitée, donc Bilanga héros, Maramonde Kendara, Norbo, ça n'a jamais, le commandant en chef Blanchard Kadhafi, Amédée Mackenzie, pourquoi pas eux, Wadon Fumu, Nayo Kuna Iskatope Marakimia. Encore une fois, un grand merci et puis on se retrouve prochainement. Bye bye.